Mwana tata molimo santu bandeko balanzi ya chronique universelle bana tata molimo santu tozali en direct na centre d'accueil kimbangiste oyo bozomona awa toza na Kinshasa ezali mama ya musicien de renommée oyo boyebi papa Fally Ipupa Dikape la merveille ngana kopesa ye mbote pe ye moko confirmer ke soki ezali kombo na ye nani pe mwana na ye Fally presque eza ya solo eza mwana na ye to mwana na ye mbote mama. Balingi bayeba sikoyo kombo na yo nani penza? Kombo na nga mama Beloti. Mama Beloti oyo papa Fally Ipupa ayembaka na banzembo. Nde yo penza penza. Vraiment siko liloba kitoko lilobaka moko pesa lilobaka na bandeko balandi pe bayeba ke ya solo azama na papa Fally aza ya mbaye. Azali mwana nga naza na bana mibale misato te. Mobali moko aza kobokola nga aza kolesa nga ata wapi wana. Siko naza kobela lokola ngo atikelaki nazomona ye te na zala na Nzambe kopesa maboko kaka mosala nyonso asalasala ndenge ya mosuni te alata molimo soki alati mosuni akonata aboni mama na ye aboni ako aza monene kasi mpo na Nzambe bango bando babotami bayebi nga azali mama Kimbangisi naza molimo naza sel naza paster. Vraiment merci beaucoup. Est-ce que vous koyebisa bandeko bakolanda na mokilo Nzambe molimo santu kombo na ye nani? Nzambe molimo santu kombo na ye nani? Nzambe molimo santu kombo na ye papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu. Moni pasi na biki. Papa Simo Kimbangu amoni pasi na mokimbu ya tuku misatu na boloko asalaki likambo te. Ale mpe asili mwasi ya motu te ale mwana motu te. Kaka mpona kolo liso apesi mosala ata mosali bota bato moini. Vraiment merci beaucoup tosepeli makasi bato nyonso banzela Papa Simo Kimbangu. Bana na ngai nyonso boyaka papa Fally nyonso bana bamibali nyonso nakobenga bino oya na Kimbangu ya Papa Kimbangu. Merci beaucoup bato nyonso banzela Papa Simo Kimbangu. Bana na ngai nyonso boyaka papa Fally nyonso bana bamibali nyonso nakobenga bino oya na ya Papa Kimbangu. Merci beaucoup.